mwana muke me na yebi yango malamu na zaka koya otika mama ao tozo ya makambo ya babalabala bloke ya basalite bo ezalaka te tozo tambola na zando wana to tambo ina mama asombi babiloko bana bazaki wana bazo mema ti na motuka motuka pe tozo gare kaka pembe na zando wana bokatika babala bokoti na zando makambo wana baibisinga ke esila zando ekoma na salite moko moente. Alors, ngai na koki ko permettre bande konanga ba congolais ba vivre na ba condition andengwanate. Na boite biso banso esengeli to luka to sala mombongo pona ba bazo sala mombongo ko gagner vie na bango ko futa ya bana classe ba soins de santé na boite. Mais quand même il faut peto tabino na ba condition malamo eza mosa na biso ba autorité. Les alliés à côté à peuple n'a pas condition, il y a bien. Alors, idée, Oyo, il y a gouverneur, il y a Kokanga, il y a Kobuka, Kosala Zando Asika, pour n'a pas idée, malamu, n'a côté en. Mais, et l'autre, quand nous singaï, n'a pas koyoka, bande konabiso, bazali kobo ya idée wana. Tina nini, bozali kobo et la proposition, malamu ndengwana. Tokoki ko continuer ko tika bino bosala na ba condition anate ngai so na ko tika ka na su mokolo moko na belimba la moko c'est impossible zando yo il faut ezonga ndenge zalaka kala batonyo eza ya batonyo so ba catégorie nyon so ya population tokoki ko ndimate e koma likambo ya batu moko boye bazwa Kinshasa mobima en otage na